Moi, exemple, dans la live. Moi, si je suis un pasteur, un pasteur, baloba pour na kobota na yo, mobali na yo azando ki ou bien maman bokilo na azando. Selon ma pasteur, parce qu'à Kinshasa, laisse-moi vous dire la vérité que il y a beaucoup des escrocs, il y a des pasteurs, il y a Nzala. Permettez les termes, mon amour m'a bêté qui est orgueil, mais il y a des pasteurs, il y a Nzala. Pasteur Nzala, pourquoi? Parce que quelqu'un peut créer des prophéties pour avoir à manger. Quelqu'un peut accepter, il y a Koko, c'est la moutuni kambo, pour na yon lima, au kabelaye. Vous comprenez? Mais moi, quand tu m'appelles, nga na ebisho que non, maman. Nga nza batali singa. Na le passé, par exemple, au bimana mutu songolo pakala. Soit au bimana oncle na yo. Soit au longola zemi boye boye. Ya monde cause que lelo na libalo kwa kubota te. Où est mon problème dedans? So il na boukié bandi basani ba koko ya facilement. Donc tous à la fort, tous à la mi, tout peut sa diable nzela ta longa biso. Merci beaucoup. Théo répond non mais j'ai Makambo ya muku na kutu, écoutez, Makambo ya muku na kutu, ce n'est pas eza émission moko na sala kala. Eza même na ba makambo ya ba fertilité ote. Eza ka ba période oyo ba biblia kinga nazo compter mbongo, j'étais torse. J'avais dit c'est moi. Na nia ki amote. J'étais encore à Lubumbashi, on a autokuta na numéro 1 à Jekami, ba pesanga au moins $400,000. Donc naza moi noyo na vivre lokwa. Naza moi noyo à un certain moment après 6 ans à Wenze, à l'âge de 14 ans, je ne me trompe pas, 13 ans, na kotaka na groupe aba mai mai. OK. Moi nga naza moi no balambanga na nzungu, basali cérémonie balambinga na nzungu ezotoka, mais nazo zikate. Bakisi aba mai mai bakatanga banjolo ko bani ba becho masazulu kufate. Naza moi noyo na vivre ba vie wana. Avant de passer le micro, nous avons pour nous tout le monde a la cigarette. Balobi non, pour faire tomber la cigarette, yo lobi et bon coup donc na kutu, bakana qui écoute na voiture. Si les locaux tazaï bon, c'est bon on a la cigarette, n'essaie ni. Tout le monde yo na boîte de nous na Roger ngal. Mais le col la caca des jours comment associé à un TikToker. Oh là là. Au bimi si père bamboa na yo ba dadi Michel ba ye ba fingi Roger les combattants. Non. Merci beaucoup. C'est obligatoire que tout ça monte à mon robot. Soko pesa ngote exemple net ndegonanga Francis Tatou. Je ne peux pas refuser de citer son nom parce que ça l'a appelé le roté. Acha monte à mon $300 en France pour na okuta na pendant 15 minutes. Ça c'est du vol. On a benyango c'est du vol parce que c'est pas normal. Tu peux pas kokata monta mon robot ya mbongo que non faut pas pesa pour baleka na consultation. Ça c'est le prix magamanzambe. Bandeko balandi bisika nyostu bozwami merci boyi bozali ebele ya kolanda biso epa ebiso bisika pi bino bozwami kombo na ngai Fiston Pelende tata ya Sedek to sangani lelo na lingomba to disanga ya bapandisango ebele pona kotuna bituna na moko ya ba sana nzambe akenda nsango na ndenge ya malamu ba msupa bi akenda ndenge ya mabe ye nani apôtre Moïse Kasongo baike na mikili ya mpoto na mikili ya Afrika na Oceania mutuna mutalobaka oyo esengela lobapo na Moïse Kasongo lela oboye biso na Afrique des chance ya koyamba ye awa elongo na bande kotuna ye bituna pour répondre pourquoi est-ce que a qualifié
malamu tope mabe. Nalobaki yango ne bandeli awa nazali ngai moko te nali accompagner na bandi comme suba pandi sango na gauche na ngai boye komona Mamu International TV show azali na biso pe awa zali na ndeko Airzoom Panza Info Télévision azali na biso concert na biso Mimi Kalala azali na biso Mimi Katala azali na biso awa Zaiko azali pe na biso awa. Voilà. C'est bon? Voilà. Tokende maman tout dans but parce qu'on n'a pas le temps tout ba pesi biso ngonga ebelete tokende balobaka la chanter mais on commence par soi-même ngana kubanda partie nanga et puis na kotika micro et pas ya bande comme susu ba tuna pe ya bango mi tuna mosal na nzambe Moïse Kasongo mbote na yo mbote papa fiston Pelembe na yo komona ona no mamandefu ya pembe yo komi musicien batu baloba yo melaka badiamba oza moto ya nzambe ya lokuta sikawe mandefu ya pembe engelo bani mandefu ya pembe wana na pesi bino ya mbote bino nyoso na kombo na Yesu et puis na remercier bino pour l'invitation na ba sacrifice bosali ya botika misala na bino pona koya quand même ko yambanga boza ba panzisa mo minene ba tu minene ya mboka kozolanda ma presque partout dans le monde entier. De mon côté, je dis merci, je dis c'est une grâce pour moi aussi. Pour moi, je dis je bénis Dieu pour ça. Par rapport à la question qu'on a ébaïque mais du moins, Mande Funanga, ça n'a aucune alliance na Kobika Yabatu. Parce que ceux qui total n'a pas payé anglophone, ils n'ont pas pasteur, ils n'ont pas rasta. Les pasteur ça n'a rien à voir avec la spiritualité parce que bon Nzambe zelo habillement na coiffure c'est autre chose. C'est-à-dire ceux qui to sangani eza pona habillement nangate coiffure nangate mais to sangani pona bon Nzambe zakati nanga. Donc si je n'avais pas cette grâce pour lui qui boit prochain ngate. Et ça la kayo ndenge ni musali batuba loba yo osala kama kiona osali faux prophète olia ka batu ba mbongo osala ba nyongo ya batu et ça la ka ndenge ni état humain to ba makambo wana. Merci beaucoup papa fiston Pelembe na kosepela la question wana na kozongiso kaka na kati ya Bible ezali koloba muto biso to ndibeli Jésus-Christ de Nazareth Bible zoloba ezana mokolo moko bazobenga ye Belzebul mokonzi ya ba démon. Ezana mokolo moko tango Zaché Yesu andimi kokota na ndako ya Zaché Bible zoloba batu baloba ki me ndenge nini yo soi-disant Nzambe mwana na Nzambe okende okota na ndako ya mutu masumu mokolo moko pe kaka na Bible mwasi moko ya ndumba azwi malasi parfait ya chair apangusi Yesu makolo batu balobi me ndenge nini ye Nzambe mwasi ya ndumba kende kopanguse makolo. C'est-à-dire, ebandi na ngate. Ebandi na yemo konzambo bisoto ndimeli tango akitaka na mokili. Batu babenga ye escroc, batu babenga ye Belzebul, batu babenga ye démon. Po na nga eza ya sikate soki batu babenga escroc parce que même Yesu mwana Nzambe yemo konzambe batu nyonso bandimaka yete. Je ne peux pas. Et puis dans la vie, comme un conseil que je peux donner na yo même na batu bazolanda, kolinga kate batu nyonso babetelo maboko. Zalaka pe na batu mususu ba s'opposer contre yo batu mususu pe ba sepeli na. Pour moi je crois que c'est normal batu mususu pe ba boyanga batu mususu pe ba ndimanga mais ba oyo bazana miso bonzambe ba yebi que malgré ba défaut na ye parce que je suis un homme, je suis un humain, je ne manque pas de erreurs, je ne manque pas de défauts mais ce qui est important na ba défaut na nganza mandimi ko zwanga ko komisanga musai na ye. Do elonga na bosenga na batu batala ba défaut na ngate mais batala quand même grâce nzamba tshekati na parce que nazamu j'ai des erreurs, j'ai des défauts. Merci beaucoup, c'est Maman International. Rebonjour. Bonjour. Apôtre Moïse Kasongo. Et la première fois en Afrique du Sud? Oui, c'est la première fois. En tout cas, tout ce pays Koyambayo, Afrique du Sud, et Samilayo, et Oignon sur Sala et Simba. Amen. Comment non, je sens que je suis devant un responsable plutôt que tout le monde na TV, tout le monde dans les réseaux sociaux. Gloire au Seigneur.
apôtre Moïska son ozara pembe to komi to mosanda me penande de fouti et pas ko le mafuta na eba ke nga muno ba question matate kozala donc vous savez je peux te répondre une chose na muto ko kiko botama na ye pembe soit ta botami na ya za bien mais mutu nyoso na mokili azalaka bien mais eloko esalaka mutu mosusu babenga ye moche ou bien aza mabe eza manque ya moyen mutu mabe na mokili azalaka te problème ezalaka nde ya possibilité soki mutu azwi mwa possibilité ya kopakola mwa mafuta malamu ya kozwa mwa chemise ya malamu akobimaka malamu c'est-à-dire nabotama bien ndenge nzambe akelanga parce que nzambe atikala kokela mutu mabe te selon la Bible mais ni moins naza mwana nakoli na vie ya pasi naza mwana baparent bakufa natikalanga moko naza mwana j'étais un vagabond na wenze pendant 6 ans naza mwana nalekeli mwa betape ebele ya pasi et na ngolu ya nzambe bola mwa salinga aujourd'hui na comme ozwa pe ka mwa chemise ya malamu mwa mafuta ya kopakola c'est pourquoi omoninga onganaza donc nako boya te naza mwana na uti na yebi pasi ya kolala libanda na yebi malili ya libanda ezana mtu mususu alali libanda parce que aza peut-être na boîte na bar aza na matanga ana fête menga sikoyo na lala libanda yake oza na place ya kolala te wapene lo wa malili te donc j'ai vécu ça et je connais cette souffrance là donc et aujourd'hui nzamba beki ko goûter c'est biso mwa bolamu na indabo et pourquoi pas dire merci à Dieu non juste quand on a débit il y a une jouissance ecclésiastique comme déjà vous mais ce que vous méritez que c'est terrible apôtre Moïska son on y va baisser mingi ah bon oui Jésus dans le ben la Bible que ce bon on dit ma bo ça la penza ko lekanga ah oui mais yo sikoyo o komi ko dribbler na Jésus o le quitter mozo dribbler hein vous sautez tellement sur les occasions que au séquisser la biso et bembe en plein culte au mon qui mo magang ba makiona to suki wana te apôtre Moïse kasongo au kaboli ba famille en plein culte pendo temisi monto oh yo enanani yemta ko malibala na yo yemta osalo boye mutalela l'église ba publier yo partout pourquoi apôtre Moïse kasongo kabola ba famille to suki wana te ok. Ma maman a pu se passer qui passe du point de vue international. Il a sauté sous cette occasion. Oh, ma pesangai Alexandra. Nazo ke conseil que c'est Alexandra. Et bien Alexandra est une place yo penzo ba facilité. Na moni à ta présence dans matin la tenir na vie mortuaire. Souci no ezaki. Loko non voyager na pas seulement yola libanda. Au monaka Canada et na maman Alexandra tout est dans l'icône sous. Merci beaucoup. Nako répondre. Répondre pour poser dernière question avant la merci Mamou la question ça linga bien. Du moins je peux répondre à la question le bosso lobi à baisse. D'abord moi je suis pas quelqu'un de baisse parce que au moni sokinza ba élever mutu. Mutu wana ba akomaka batu bakoma ko landela vie na ye. Pourquoi les gens croient à Dieu mais ils ne croient pas à sa puissance? C'est là où il y a les problèmes de l'église. Les gens croient à Dieu mais ils ne croient pas à sa puissance. Surtout zongi la création, vous allez comprendre la Bible dit que le monde était en forme vide mais l'esprit de Dieu mouvait sur les eaux. Et de ce que vous comprenez. Comment l'esprit de Dieu mouvait sur les eaux mais le monde était en forme vide et il y avait du ténèbre sur la terre. Au moment ténèbres sur la terre, l'ange des lumières était là. Parce que lumière il y a pourtant qu'ils ont. C'est-à-dire, tout ce que nous voyons existait déjà, mais dans l'invisible. C'est la puissance de Dieu qui a ramené ce qui était dans l'invisible dans le monde visible. C'est-à-dire, lorsque nous croyons en Dieu, croyons aussi à sa puissance. Comment on peut croire que Nzamba Azali, mais toujours croire que Nzamba est puissant?
Comment tozo croire que Nzamba azali, tozo croire que Nzamba kokipe kotambusa koka, Nzamba kopesi kopesa pe mutu libala. Comment tozo croire que Nzamba azali, mais tozo croire que Nzamba capable de kolongola pe malédiction dans autres mutu. Parce que le lot tozo mona y a un pasteur. Moi si ne babwa ke la imbazu pasteur a bengi sanganga moko na village na bango aya na ndaku na bango a soigner maman pasteur dimanche maman pasteur a bika ki na église Robanza babikisinga. Ok, maman moko boye bazuye na village ndaye ko simba maman pasteur na ndako. C'est-à-dire on ne croit pas que Dieu peut guérir les mazes. Comment nous croyons à un Dieu mais on ne croit pas à sa puissance? C'est-à-dire moi je peux dire aux gens que Dieu est puissant, il est capable. Parce que la Bible dit il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Au moins que la Bible est comme ça. Mais ce que la Bible est comme ça, c'est-à-dire ce qui est quoi la Bible, c'est que tu vas ce qui nzamba utiliser ba edi na bala, nzamba utiliser ba papa na biso sikatenda, nzamba utiliser ba kimbangu, nzamba utiliser ba papa na biso ba kiziamina ya lelote ya kala. Ce qui nzambe wana zana bomo. C'est-à-dire nous croyons à ce Dieu-là qui peut ressusciter encore un mort. C'est-à-dire dans où ça la débat na wana parce que la famille est là, batu bakenda, Kinshasa ba yuma bazate, batu bakenda, il y a des pasteurs ba utiliser batu tina famille on pour nous confirmer donc il y a ces preuves de ces côtés-là. Et puis, la chose que je peux ajouter que, Karabilo wa base, Nelo batu bakenda kolanda moi no na l'idée de Michel, oya me na ni na kabela erotuka, batu bakenda kolanda po bandima, ti bakome pane bakuta mutuka, bakende pa cassation de la presse na kabela Range Vert, bakenda ti pa na na ville bakuta Range Vert. Et d'ici la cassation azokende Chine, azokende Chine ba makamnae donc na ticket d'ici la azokende peut-être à kolanda Michel. Donc les gens sont là parce que l'autre est sans ami, bah mon amour est théâtre. Ah, ils a baise. Mais après, bah écoute. Donc, je crois que Dieu est capable de le faire. Bah tu vas croire en la puissance en Zambie. Question sous Kolobi sur. Kokabola famille. Kokabola famille. Bon, de ce côté-là, la Bible dit, il y a un verset que j'ai lu un jour. Si je ne me trompe pas, aux en agent, au Bible Zoloba, j'y ai soit Zoloba que je suis venu pour diviser. Papa, na mwana naye. Maman na mwana, mobali na mwasi, mwana na papa na ye. D'ailleurs, ça télé quand. Et lingi kolobana nini, s'il vous plaît, je voulais un peu expliquer, na répondre à la question là. Et puis Bible lobi loboko ezo memo na kati ya mabesa na katambo, eza loboko physique te. Moi, exemple nazo sala live nanga. Moi si moko boya benga ba pasteur na ye, ba pasteur ba loba pona kobota na yo, mobali na yo azando kibe, maman bokilo na azando. Selon ma pasteur, parce qu'à Kinshasa, laisse-moi vous dire la vérité qu'il y a beaucoup d'escrocs, il y a des pasteurs, il y a Nzala. Permettez les termes, bah mon amour m'a bêté qui a orgueil, mais il y a des pasteurs et Nzala. Pasteur Nzala, pourquoi? Parce que quelqu'un peut créer des prophéties pour avoir à manger. Quelqu'un peut accepter, il y a Koko, c'est la Moutuni Kambo, pour na yon lima, au Kabelaï. Vous comprenez? Mais moi, quand tu m'appelles, nga na ebiso que non, maman. Nga Nzamba tali singa. N'allez passer par exemple au bimana mutu songolo pakala. Soit au bimana oncle na yo. Soit au longola zemi boye boye. Ya monde cause que lelo na libalo kwa kubota te. Où est mon problème dedans? Ce qui boye kabotika liko kabwana mobile na yo. Où est mon problème? Soit au bâtiment autiste, ça va révéler que quand tu étais enceinte au bimana na camarade à mobile na yo. Effectivement pesa ya solo. So ce qui est dans mobile no bokabwani. Où est mon problème dedans? Bino bo benyinga na pesa révélation. Ya makambo ezoleka. Toi tu t'attends à l'obélo makambo ba prophète musu ba lobelo. OK, moi je te dis mais dans la vérité la réalité parce que aujourd'hui ba prophète belezaka go maman nondoki, oncle nondoki, ne prophétique. Oh maintenant nous on donne des messages vrais que nous voyons parce que ça ba musu ba vie na bango ebe ba cause ba parent ya cause ba non côté. Ma cause ba vie na bango moko ndenge ba tambusa. So quand moi je te révèle baba ancienne vie na yo makambo sala ke yango nde bebisa et effectivement pe ya solo yo pour reconnaître où est mon problème dedans. Ce qui mobali a boyo ke do par exemple bimai na camarade na parce que nga na révélé où est mon problème. Soko ye baka ke non eza na mabe moko sala tu n'allais pas m'appeler en direct soit benganga en privé pone les kabon soit benganga mobile no azate et bon bah oh ça la en plein kit. Mais en plein kit, bah yes.
je reconnais l'image de fille moko boyaka na camarade na ye arataka mambo mais oui na beta na nga vérité où est le problème bino yo na camarade l'église camarade na yo nda trahira ou pas mobali wana abwaki sur et puis camarade a comment peso ba conseil courage ko simba kaka omoni atati que oza mobali muzoboye l'église nzamba révéler vérité où est mon problème dedans? Je dis la vérité. Ma bende est à la mensonge. Parce que la Bible dit, maudit à celui qui dit ainsi dit l'Éternel, si l'Éternel n'a pas dit. Parce que Nzambaza camarade m'a sauté. Et aujourd'hui, les gens disent que moi, l'apôtre Moïse n'a pas la manquiona. Mais binonyon sur les journalistes, beaucoup dans les 29 n'action dans sala. En Afrique du Sud, les ambala nanga liboso. Nazana yayate, nazana lekite, nazana ndekote. Les seuls ndekoyambinge zali fiston pele. Ce que boye bisanga, ce que ba prophétie ko sala mana marabo ko sala mana sala. Boko benga ngo souma kyoto. Parce que je n'ai personne ici en Afrique du Sud. On aimerait vivre ça vraiment pour tout. Te okomona yango ezape ali sekite pe makambo ko sala mako kamo. Ce que batu bakoloba sur ces amakiona parce que nazana ndekote ko nazwi ndeko nanga moko na chie wana to sala makiona bien que des connaissances c'est ma première fois na yebi ata ba venir en boko de ce botiki nga na ko moko bo la bungi. Donc la puissance de Dieu là, croyez à la puissance de Dieu, c'est tout ce que je peux dire. Et pour Alexandra, on sait que ça dit Alexandra, je vais toucher c'est pas juste dans les cas. Problème Alexandra kufara liwamoko ezaki spirituel. Azamona moko atambola kan esprit de mort depuis longtemps. Et puis tant que déjà l'esprit de mort et conduira ka mutu bisika ni neko bobayo. Et tant que kufi na parce que ezana batu bakufaka liwe za mibale. Ezana batu bakufi na ta ya Nzambe na batu bakufi na ta ya Nzambe te. Sadi batu wana milimu na bango etelenganaka. Nde banganga ba bloka ka milimu batu musu bakomi ko salela yango. Batu bakufaka na ta na bango te. Bakendaka na séjour de mort, bakendaka na lieu de repos. Ça dit l'esprit na bango sionaka. Ça dit si tu es fort dans la spiritualité, tu peux ramener l'esprit de la personne. Problème ezali lelo na ko révéler bino moi mukie. Ba grand et belé na kacha makambo Nzambe ba bombela bandimi spiritualité. Bazo dakisa biso parole mais spiritualité babombi. Est-ce que vous savez qu'un prophète, un vrai prophète authentique, c'est que c'est bien? Parce que mon tour a koufi na ta Nzambe te, ça dit ngo parce que mon tuto a na date na ya kufa Nzamba destina. Parce que so koufi na ta na yote. Un prophète qui connaît manipuler les esprits, il peut ramener ton esprit. Mais il y a beaucoup de gens, il a les dons prophétiques mais il n'est pas un prophète. Mais il y a des gens qui connaissent comment. Est-ce que tu connais qu'un prophète a reçu solana l'esprit? Oui. Mais dans ça, là, on a Kinshasa, il y a un magicien, il n'est pas confrère à Bino Nani. Tu vois, donc, dans la famille, mon il y a papa na bango, kufa, tika ba bien, ba ye baraté, zawa, puis tout ça. Tu invoques l'esprit à papa na bango. Alors, Velanga n'a pas sa bango prison, bah, kenda peut effectivement sangwa nanda tika na ba document maramutu. Ça dit, dans le monde spirituel, le problème est que un vrai prophète, c'est un homme spirituel, c'est un homme esprit. Il peut localiser les esprits, il peut localiser le monde spirituel. Le monde spirituel est vaste. Et ça n'a secret mêlé. Donc, mon avis, je suis un magicien, je suis un magambote. Ok, bah bon, je suis un magambote. Mais je suis un bana na bango spirituel vérité spiritualité na bango te ba maman la nyona basala ba makambo ba tikala kufungola bana na bango vérité spiritualité te lelo na absence ya maman langi ba komo lekisa ba chantre bazoyemba na cher ok dans les temps maman langi azalaki pono matoyemba na cher na ye il faut les kana ba prière la délivrance mai kalamba ekuto azanga koyemba na cher ya maman langi mais lelo tozomona ba enis bazoyemba tozomona bana mususu kutu tuyebike oyo ezaka ngolu ya mwanzembo ebimisie mais vrai païen mais tomona bango bazoyemba wana c'est pour te dire que la spiritualité c'est un secret c'est un mystère caché au soki Nzamba a révélé yo nde yo a révélé c'est à toi aussi maintenant de révéler à tes enfants. Je crois que c'est un peu ça. Merci beaucoup prophète en tout cas on les apprend de près tout menaté. Tous les prophètes, Moïse sont vraiment une émission pour tous sur les ébélés.
avant de passer micro, Nena lobaka pour nous réussir penda bi balobaka balobate tout le monde pendo mais la cigarette balobi non pour faire tomber la cigarette yo lobi et bon coup donc kuna kutu bakara qui écoute na voiture si les lokuta za bon c'est bon minga non mais la cigarette ndese nini tout le monde yo na boîte de nous na Roger Ngan mais lokola kaka des jours comment associé à TikToker. Oh là là. Bimi si père Bamboana yo Dadi Michel ba yeba fingi Roger les combattants. Non. Merci beaucoup, merci. Nebaya yo côté Neroinda. Non, j'ai aimé la question. Nakolinga bato bazolandanga balandanga na bokili. Je crois que ba journaliste belé bazana numéro ya Roger Ngando. Deuxièmement, je connais ma fille que j'ai encadrée quelque temps. Nani Azana Azaki Monsa Roger Ngam, c'est qui Azana François Lobela Kafali Jaël Chaud. Jaël Chaud Azama notanga na hotel Bombashi na zaki na cité verte na zovana on a choso mandaku nanga liboso na cité verte na 9e rue bango na 12e rue. Jaël Chaud, elle venait chez moi, j'ai prié pour elle. Jaël Chaud Azamoana. Ou même si les lois en poto na tinde la kembo nenga zawa so ka sengi na tinde lier moko azamuana Jaël Chaud abenga Roger Ngando atunae les jours là tu étais avec qui azaka na honorable moko na kati ya boîte c'était pas moi et bon kokana ndina eza kokoka omoni le monde lelo eza na intelligence artificielle c'est-à-dire lelo zo mona lelo ndenge za boye nkaka ndenge ovanda ba uto kata mutuno bazwi muta mwasi nanga bachango naza na photo moko boye nanga na mwasi nanga to vanda na memaye ba ko kata mutu na ye bazwi bacheyo ba bike ngana yo na mamu national to ba ko bima. C'est normal, le monde a déjà évolué. Ba ko kyo longolanga bilamba ba déshabiller nga batika mutakala tala bazwi image mo na tuko landa o Félix avanda kina Kagame na président ya Qatar. Mais dans mon image, on a Félix Azoboa Kabakou, nani président Rwanda bois qui Félix a été crochet, obinga mo na vana mais et ça la makika. Et puis ce qu'on t'a dit ba montant au rondimate. C'est-à-dire le monde a évolué dans beaucoup de choses. Ce que moi je peux dire aux gens, le monde des bébés. Les gens commencent à s'intéresser dans des futilités au lieu de s'intéresser dans des choses vraies qui peut donner la vie là-bas dans Nzambé. Donc ce que je peux dire, c'est que le monde a évolué. Et puis, le diable n'utilise pas les animaux. Le diable utilise toujours les hommes. Car le diable n'est pas pour détruire surtout l'église de Dieu. Oh, les porteurs de l'église, les dirigeants de l'église, c'est nous les ministres de Dieu. Vous comprenez? Donc le diable est là. La mission du diable avant d'attaquer Bananzam, il faut d'abord attaquer le ministre. Parce qu'il y a quelque chose de mission au pays. Binomo se décourager. Comment on a animé l'apôtre Moïse? Mais on a attendu la Keko. Foi n'a eu ça ni. Et quoi au sunoli maramonta. On a diable à s'épée. C'est-à-dire diable à ça comprenant que au lieu d'attaquer mon dini balamoko na olongate, n'attaquer papa na mouli. So il a bouquillé bandi basani bakoko ya facilement. Donc tous à la fort. Tous à la mi, topé sa diable nzela ta longa biso. Merci beaucoup. Non mais j'ai Makambo ya mukuna kutu, écoutez, Makambo ya mukuna kutu ce n'est pas eza émission moko na sala kala. Eza même na ba makambo ya ba fertilité ote. Eza ka ba période oyo ba biblia kinga nazo compter mbongo j'étais torse. J'avais dit c'est moi. J'étais encore à Lubumbashi. On a eu numéro 1 à Jekami. Je au moins $400,000. C'est mon fils. Parce que j'ai un fils qui s'appelle Champion. Champion. Tu vois? Avant de filmer tout ça. Donc, le téléphone, quand on a eu tout ça. Image, j'étais torse nu. Mais il n'a pas dans un pantalon. Et batomité mamabe. Balinga qui va commenter mais ce qui est drôle va publier mais ba comme benga na ko senga ngambo oh papa misale mongolo malamuzo simbate tiangata moi 5 balles là ça la fin nozo mona ye
Donc c'était ça. C'est pourquoi j'avais dit que même ceux qui vont publier, ça ne dit rien parce que beaucoup de gens m'ont cité. Je compte mon argent. J'avais donné cet exemple-là par rapport à Bo Emilia qui Moussali en Zambé. Beaucoup c'est qui mais du moins Zamba aujourd'hui il est toujours ce qu'il est. Et puis Zamba a élevé, c'était du genre là. Mais ce n'était pas. Et puis na salaka sur émission, qui m'a baisé, façon orgueil. J'avais fait une émission, il y a aussi un pardon dans la population. Il y a qui lésé par rapport à langage. Peut-être mon bien. Je crois c'est déjà passé ça. Ça fait plus de. C'est beaucoup de temps, depuis l'année passée, oui. 2 ans. Parce que yo kundoli m'a des attaques. Donc, quand merci, apôtre Moïse Kassongo. Oui, bienvenue vraiment en Afrique du Sud. Merci, maman Lina Banza, Zaiko TV. Wow. Meloman Nabiso vraiment, yoka apôtre Moïse Kassongo. Auti wapi père spirituel neza nani parce que karane bazolo bo azama kiona uti wapi abimi wapi tolingi toyeba lelo en tout cas batonso ba Hollande biso bayeba père spirituel na yo azanani outaki wapi to bandaki prophétie to bandaki évangélisation na de tango zaki mwana muke. Deuxième question ngezali apôtre Moïse Kassongo alobela kibiso ke par révélation azomona son excellence ministre ya justice comme président. Et ça une révélation divine ou bien par rapport à ndenge yo mona kike azali sui azolanda vision ya chef de l'État. Merci beaucoup. Je crois que tu as posé des très belles questions. D'abord question liboso lobi sur père spirituel. D'abord moi na moko tabima na nzeta azali même physiquement moi na nyozo zaka toujours na papa na epé na moli moi na tozaka na papa na yo naza mwana oyo bateyanga sango malamu te parce que je suis né à Beni grandi à Beni Lubumbashi aussi naza mwana oyo na vivre ba guerre na est oyo na moni ndenge ba rebelle ba koti na ndako à l'âge de 7 ans moi j'ai vu ma mère ba déshabiller mutakala ba zwin zete Paché na vagin et bimeli na monoko. Moi j'ai vu ça. J'ai vu comment bakati mabele ya bayaya nanga ya basi. J'ai vu comment baebisi papa nanga ala la bana bale bayaya na biso. Soki alali bango ta ko boma bango. Moi j'ai vu avaba boma maman baebisi grand frère na biso ala la maman. Et baba répète, moi j'ai vu ça. Naza mwana babomi famille ba bomanga moko alobi. Moi tio mutoto abakie. Moko abiwe ko na Mungu we. Bazwinda ko bache moto nazika so na longoli na cicatrice ma mukongo nanga bon moi sinanga ndako ko mona yango donc naza mwana oyo na vivre eloko naza mwana oyo à un certain moment après 6 ans ya wenze à l'âge de 14 ans je me trompe pas 13 ans na kotaka na groupe aba mai OK moi nga naza mwana balambanga na nzungu basali cérémonie balambinga na nzungu ezotoka mais nazo zikate bakisa ba mai bakatanga banjolo ko banini ba becho masasu kufate naza mwana oyo na vivre ba vie wana naza mwana oyo nga na kutana na Nzambe tozobima parce que pono koma Butembo faut de kabeni obimi Beni Butembo olekima ba village moko ezana ndo koti na plaine ba benga ngo plaine après plaine ndo bimi na sac était obimi na village moko bazobenga Kombo Ekei, après on a ndoke Goma. Donc je connais ces contrées-là. Donc naza mwana oyo na tokenda mission pour na kuboma mutu na tok mai moko ezaka na zamba parce que ozo ni mabeni vers Butembo ezana bilanga. Basala bilanga mo mene batu basala ba bilanga. Mai moko ezaka ntozo soit des places nga na kutana na Nzambe. Donc c'est une histoire qui peut nous prendre même 2 semaines à expliquer ça. Donc naza mwana oyo na kuti musika. Mais mutu abatizanga na mai c'est l'apôtre Jean de Dieu Onokoko. Mais mutu aye ko encadrer nga pe a consacrer ngai ezali archevêque Erad Ben Caleb. Lelo archevêque Erad Ben Caleb azali inspecteur national ya RC ya Congo Ubimba. Et puis azali pe archevêque général ya plateforme ya nani ya ba
ba église autochtone. Autochtone, c'est-à-dire toujours ba kimbangiste, toujours ba tata unda, toujours ba église de Noir. Mon télémeli bango nyonso, c'est mon père spirituel qui m'a consacré comme un évêque. Okay. Donc naza mwana azape na kin église na ezana komba ebani. Donc naza mwana j'ai un père, j'ai une adresse. Donc j'ai une source où je suis venu. Il y a mis Balé qui sur oui, et puis je le répète encore pour dire, parce qu'il y a des gens, il y a quelqu'un qui m'a appelé pour me dire que non, on peut ce message, on a parce que ministre Azo les Canada d'église, à la pasteur, tu as voulu aller pas na. Mais j'avais dit, mais je n'ai pas qui parce que mi tout comme ministre justice Azo Tambona, on a peine Azo Tambola Nango, donc je ne sais pas ce que j'ai pas envie pour qu'il me donne. Mais quand il y a le message de Dieu venu, pourquoi pas dire le message de Dieu? Message en Zambie, et puis je le répète, dans les jours à venir, Moutamba sera le président de la République un jour. Et ça radio, et ça télévision, parce que bah image et aux ondes. Je le répète encore pour la 3e fois. Moi, j'ai vu dans la vision. Vraiment. Président Félix Tshisekedi a soukola drapeau. Après que le drapeau est acquis dans Makila, a soukoli drapeau est tenu. Na moni a joué de la Moutamba. Abando Lukabatu. Parce que bato bandi ko lukabazala kiti ata ba tuni nani azana babi ministre Butamba abibo beka etanga babengi alobi naza ya kolemba na sukoli yango naza vraiment kolemba zwa drapeau oyo matisa yango Mutamba zui na moni atie singa bandi matisa drapeau et mati et va te acclamer. Et j'ai dit à Dieu, pourquoi tu me révèles ça? Le Seigneur m'a dit parmi batu bakokonza kamboka oyo na niveau à présidence Mutamba za parmi. Donc, il sera président de la République un jour. C'est-à-dire, c'est un message vrai aux Zambalobi. Et qu'on change à côté, ils ont un message en Zambie. Et je n'ai pas donné le message pour que Moutoumora Sunganga Nambongo, parce que depuis que je suis là, je suis un politicien mon côté. À part que je reconnais le ministre Babenga Kanga pour un service prophétique. Voilà, j'ai le droit de manger. Naki na sali musana ngam dako pesa nga 20 000, 30 000, 10 000, 5 000, ça se comprend mais que muta misimbo monaye ka soutenir nga na ndenga politique na liana na ta un ya mutute. Merci apôtre Moïse Kassongo na passé concert nanga pour à continuer non parce que ce to bito zoa to zoa ta ebelé le quoi moi conférence de presse on s'arrête là tout le monde en une émission. Merci. Merci beaucoup maman. Merci. Bonjour apôtre Moïse. Merci mamie. Je suis MK life coach. MK. Yes. Wow. Et ça a initial la commande. MK, moi aussi MK. Ah wow. Pourquoi tu le dis en anglais? Mais ça a été moko. Wow. Ok. Question nangai, au beti li solo ya est, au kola kuna. Les guerres ils ont plus de 30 ans. Nzambe au solo la kana ya lobi nini. Pour ba mama bazokufa. Yo moko beti solo mama na yo. O beti solo ba ya na yo. Ya baleki na yo. Mais mikolo nyonso bato bazakufa. Nzambe na yo alobeli yo nini po na mboka ata to na mboka bapaya me misisa na biso mutolo na biso bakunda ngukuna. Question ya mibale papa nalandaki yo na yokaki sango ozo ya Afrique du Sud na bitenga pe fona monae mais mbala moko eza lokola publicité ya Coca-Cola publicité ya bon mabe na tanga bakombo ya ba maison mususu publicité oso la kibiso lobi so na bio la kibiso poto kozala peso na yo le 29 oya koyala mobali na ye oya kasala ka kindumba na kopanza ye mobali asala ka kindumba na kopanza ye déjà nzambango asala ka na surprise to kaka yo moko so yebi ko ye kopanza na ndenge na nga life coach to betaka lisolo ya unité, une Afrique unie, un monde meilleur. Mais si on a un monde meilleur, on so sasi biso avant oya. Et bimi lokola biso bato Afrique du Sud, vi na biso zala kindumba. Na bandi na suki wana. Merci beaucoup. Merci. Non, yo zala no kana micro, Merci pour la question. Il y a liboso lobby pour na est. Oui. Na koninga bato balanda malamu. Omoni likambo est, ce qui te lobby lelo na loba profondeur à vérité. Je ne crois pas que je peux rentrer à Kinshasa. À partir de l'aéroport, j'aurai 40 ans ou bien condamné à mort. Parce que Lelo Mo Cannabis à Kinshasa, même Lelo Félix,
azobunda bitumbo eza été. Parce que makambo ya Est place et Banda Félix n'était pas là. Et il ne savait pas qu'un jour il pourrait être président. Tout bitumbanyo so babunda qui n'a pensé na bango que papa na baronda ozala président. Mais lui-même il ne savait pas. C'est-à-dire il combat un combat qui ne sait pas et Banda wapi et Banda ndenge akuti nde histoire ayoki nde masolo mais réalité pe vérité ayebi yango. Est ozomona wana eyana makambo ebele. L'Amérique est derrière le combat de l'Est. La France est derrière le combat de l'Est. Ba payer belé aux alentours, baza sima Est. Bitumba ya Est. Ezana ba secret et belé. C'est pourquoi Moni Kabila, l'ex-président, a komaka na po ya kondima 1 plus 4 a travaillé na 4 vice-présidents. Andimaka ba négociation mususu pour na kaka kimi kota na mboko ya Congo. Lelo soko zomo na kimi ezate na mboka parce qu'il y a des choses que Félix a refusées. Il y a des choses que Félix a bêti le boko na mesa lobi niet et ko sala maté. Yango ne créer ba problème pétele mi marambozo ezomono. Ça dit na ko kota na bozindo te parce que je connais la souffrance au bande ko na bazobi kanga na bikaya. Batulele belo ko na mutu swaza na poto ale na fufu ale na biloko na bilo bolia ka ya poto bolie botondo meli miliki boleki na fungoli moi téléphone na yo Esther yo boye olobi osuki wana okangi okino ba faire na yo lié tout ça mais zana batu bazana Esther wana bazozo ata ko melata maite pour ça ta maizate. Il y a un pasteur qui m'a appelé à Kendaki mission na Goma. Bitumbe écouter le kuna parce que moyen ko dimeza te pas de sortie na Goma. Abenga je sanga bi homme de Dieu na landako na YouTube na yebi. Mais dis-moi na bengo edenga ata na 20 000 francs. So yebi sanga pasteur missionnaire a komi na mboka. Guerre koti moyen te en église ezate avant na hôtel là-bas. Bakolo hotel pe babi bima soit futaka bisombo. Soit zo sala musala ta futa mbongo. Et c'est du en Afrique d'ici d'abord guerre bandi les lobby tumba na mboka. Bazo bisanga ko tongo etani mukolo hotel a bisinga mukolo appartement bi futanga appartement. Na kozambo wa ba futa appartement. C'est-à-dire il y a des gens à l'est du pays ils sont peut-être ba vidéo musu bazo bombela bino mais biso tozana bandeko kuna batindela biso ba vidéo. Ba violer ba yibi ba mituka bazo kota na Rwanda. Ba deka et salamina este ya kosakana te. Ce que je vais demander na ba ndeko nanga ba congolais au baza ya diaspora c'est-à-dire en Afrique du Sud, Brazzaville, libandaka ya Congo c'est déjà la diaspora na kosenga bino eza que bo aider mboka na biso na prière. Na ba o baza contre Félix, na bo bazali pour Félix. O tozo ça les a pour na Félixité, les a pour na mboka na biso. Compris pour notre pays. Mawa ya Nzambe mekata kokita pour na mboka parce que je ne sais pas ce qui trop soukawa. C'est tout ce que je peux dire. Yami Balé, vous avez parlé sur message otinda qui avant okoma na mboka oyo mo pesa qui plus accent na kindumba na ebité ce que ça dû au monitor na tamuke ce que ça dû na statistique o ba pesa ya sida to eza vraiment moli mwanzambe pomba moko lobiso na komi kuna. Bon, je réponds à la question. Du moins, moi, je suis un prophète. J'exerce des dimensions prophétiques. Première dimension, c'est la dimension de la prophétie. Prophétie, c'est quoi? C'est l'ainsi dit l'Éternel. L'ainsi dit l'Éternel, c'est-à-dire, Nzamba lobi na transmettre. Ce qui a lobi, te nazan ele ona olobate. La deuxième dimension de la prophétie, c'est la voyance. La voyance ne dépend pas de Dieu. Nzamba loba lobate, je peux voir. Na kokyo mona neti banganga ki c'est Satan le belaka bango te mais bamona bana na don ya voyance il peut voir ngo côté panganga boy oyeli likambotel il n'est pas un prophète, c'est pas lui dire le diable qui lui a dit mais il a vu. Ça dit j'ai aussi la dimension de la voyance, je peux voir que des moments sur le loba otaye ko bimana
Dès que moi, je suis semaine où tu les cartes au Lomolazé. Dès que moi, je suis mais tu dis que tu es allé à 4 ans, tu as dit que tu as une fille, moko avaya. Ils ont un mobile moko avec pas qui n'est les lots n'a pas 9. Mais je ne vais pas citer son nom, vous êtes des journalistes pour ne pas humilier quelqu'un. C'est-à-dire, je suis un prophète qui a les dons de la voyance aussi. Je peux aussi voir que Mouton a semaine dans un rendez-vous, je peux voir. C'est-à-dire, j'avais annoncé par rapport à parce que le ministère n'a pas un ministère à vérité. Moi, quand je prophétise, je n'ai pas de réserve. Donc, en d'autres termes, je peux dire, je ne sais pas, mais du moins, il y a la réserve quand je parle. Voilà, puisque le temps nous presse, on va passer. Merci. Yeah, voilà. Salut, prophète. Oui, salut. Yeah, moi, c'est Erzoum Bayo, journaliste de l'équipe en A1. À l'équipe on est na A1. Donc, sur la police. Question dans les alliés, il y a une consultation prophétique. Na yo ezalaka base ya nini po batu belé ba lobake yo consultation prophétique na yo sengaka mbongo ebele batu bazo banga poti baya. On a première question. La première question. Deuxième question na ngai to monaka na batu ba témoignera mingi na église na yo okomona batu moko baza pe ba pauvre osali sens ya batu na total avec le moko abetaki solo wana otali boye avec le wana soko tali ba mingi balobaka yo luaka batu ozwa batu na ba malekwa ozwa batu bakinga sala suka bato ba yebanité ba une église na yo ba pesi ba témoignage. Une deuxième question. Deuxième question. Na répondre au Baksa. Merci beaucoup pour la question nayo. Na sepeli première question au lobby par rapport à la constellation prophétique. Ah bon, d'abord il y a les bosona muto à lobelio que na senga rambongo que Dieu les finisse parce que depuis que j'ai commencé l'œuvre de Dieu, je n'ai jamais demandé l'argent pour la consultation. Attends kolomote. Je suis le seul prophète na Kinshasa ayambaka ofele a prophétisaka ofele sans ko senga mbongo. Ça d'abord c'est un. Vous comprenez? De deux, naza parmi les prophètes ba sunga kapé bandini. Parce que na fungo l'hôpital na Kinshasa o yebani na Bumbu, c'est une grande hôpital où lelo opération ezali salamakawana na cha scanner te na cha nani échographie wala na pesa ba mama veuve o bazana ba carte ya ONG nanga ba soignaka bango ofele. O esalamana mute ezana ba pasteur na Kinshasa ba lekinga na mbongo ba millionnaire kolekanga e basala na ngote mais na mbongo mukie nzamba sali asalinga ngo ya komeko ogutisenga mais j'ai quand même fait ça o batebele basala ngote vous comprenez donc côté consultation prophétique na rebi ça na ba na nyonso ya Johannesburg ya Afrique du Sud en général boya samedi na senga mbongo te consultation est gratuite au moins s'il arrive qu'il y a des services à faire, parce qu'il y a des services prophétiques et c'est une offrande, ou on est biblique. Ou on est biblique. Mais consultation est gratuite. Au moins que yomoko au CPD parce que Bible est zoloba. Tango Saoul a bungi sympathie à papa naï, serviteur naï, bazo qui n'est pas prophète à l'obi, mais tous en est l'autre côté. Donc se présenter par prophète le lengeni. Il faut tomber à quelque chose. Et pas Moussa Lanzamba qui n'a pas maté, n'a mouto à yebi lo balanza, à même quelque chose. Mais eza obligatoire que tocha monta moro boy. Soko pesa ngote exemple net inde gonanga Francis Tatou. Je ne peux pas réviser les cités sur non parce que ça l'a appelé roté. Acha monta moro $300 en France pour na okuta na pendant 15 minutes. Ça c'est du vol. On a benyango c'est du vol parce que c'est pas normal. Tu peux pas kokata monta moro boy ya mbongo que non faut pas payer ça pour baleka na consultation. Ça c'est le prix makambo nzambe. Mais ce qui est dans la recommandation ya nzambe, là c'est autre chose. Voilà d'abord pour la question là. Deuxième question le par rapport à que bateau ba témoigner qui pas nanga ba bola tout ça. Mais sur le bon je l'ai regretté. Lelo tozali na média za radio té. Je crois que Lubumbashi Congo Mobimba. Qui connaît le directeur ya Jekamine et ça fait déjà 3 ans passés. Moi na Nazaka Liboma na Bakenda n'est pas avant donc pas 3 ans passés.
Avant Chibi Joshua kufa na nini? Ba 6 ans. avant Chibi Joshua kufa mon cher Lubumbashi. Ba kende pas Chibi Joshua. Chibi Joshua le meni bango. 2017. Chibi Joshua. Chibi Joshua kufi ba 2017. 17 18. 2018. Pas 20 ou 21. Parce qu'avant Chibi Joshua kufa ba kenda na Nigeria. Ba bisi bango na selon calendrier Chibi Joshua. Il faut pas sauver l'espace. Espace, il faut pas y avoir après 5 ans. Parce que l'espace est tombé. Ba zongi de Lubumbashi, ba benganga. Mwana liboma. Ba mema mwana na hôpital ya soko za na Lubumbashi ozo ngo kende likasi. Avant okoma na barrière ya kobima Lubumbashi, droite avenue moko ekoti hôpital ba Manser. Na ya ba sango. Mwana wana bika na 3 jours liboma ba memati Nigeria bikate. J'ai des témoignages. Na okotanga ba ministre na mboka baza ba autorité na okotanga te. O lelo peut-être ba tozo mtu na mais comment Apôtre Moïse azana ba kara, azana ba pala danger azwa mbongo wa église pas malonga te. Tozana ba autorité o ba benga ba biso to komi bokuti na parler problème grave. Au salpe ba service prophétique les kaka les mêmes mutu pas zomisi peba. Mamusu toko chango na TVT. Et ça, na TV, c'est-à-dire, ce que je peux dire aux gens, nous avons Kinshasa dans la télévision, où ils sont locaux, ils ont des RTNC, des RTG, ils n'ont pas YouTube. MKTV. Les chaînes, les chaînes habituelles, ils ont la mingi na fonfon. Parce que dans le centre-ville, ils ont des téléphones, ils ont YouTube, ils ont des Mukepe ba limité ba kingabwa ba to balanda la télévision ya ba chaîne locale ba tebele ba komi na ba chaîne ya ba Canal Plus ba zolanda ba Nollywood ba zolanda ba novelas tu vois est-ce que ba to balanda ba chaîne mingi ba utaka ba njili ba masina ba dali ba uzomona rare pour mona mutu mo tellement que le chaîne a ce côté pe na blue sat au taper na téléphone hollandais ango ba musupe ko na maternité tu vois un peu Ndeba mukepe ya ba limité ya banani ba koma koya ba Facebook ba landa biso tout ça c'est-à-dire tozo mélanger catégorie nyonso ya batu na église et je peux vous dire aussi que dans mon église il y a des gens qui ont témoigné, je peux dire même la petite sœur à président de la République, on ne peut pas citer le nom, c'est-à-dire on a reçu beaucoup de gens oh le lopé qui va témoigner mouné dans Zambé auto exposer bangote donc ce que je peux dire c'est que ezaka kate ke babola mais il y a que mingi bato ba ya katanga mon pépé et bandi et ça toujours bato bazana ba problème grave moi bato baza positionné ba ya ka soki ba plein comme et soki bato bela mbon balanda rande ba plein balanda nzambe te balanda église mo be comme na ba foule ba tout succès à la ni succès à pasteur à la ni succès apôtre Léopold Muto balandi muto na zana ba plein mais à la ni nzambe te à l'église bon parce que mitu kita était les marana balaba je peux te donner un exemple mais que c'est un bandi ministère na Kinshasa pour nous dans un mutoyen na karaté c'était tout un problème na comment vous avez mitu kananga jour à culte dans une bonne église où il y a même mutu kaya parquet même tous les 5 minutes ba parquet ngona liboso dans l'église bato bazo de ba nzi que za mitu ka bandi yanga mo après 2 mois bato mitu ka ba ko moi l'église mutu moi église na makara yepa ya parquet yepa ya parquet donc le monde est bizarre. Les gens comment nous sommes une église parce que les garçons sont bien bazala kawana. Nous sommes une église parce que maman national a toujours la kuna ngapenaki. Quand on a maman national on a succès yaki. Appelez bazala on a ngapena on a kuna. Donc l'église a beaucoup de réalités, a beaucoup de cycles. Mais du moins ce que je peux dire que ezaka kate ke babola mais toutes les catégories à battre. Maintenant merci beaucoup. Aux la relation a bien à Denis. Denis Lessi, pour votre information, ça m'a chez les mots. Denis Lessi, c'est un prophète de Dieu, quelles que soient ses erreurs et ses défauts. Okay. Et puis c'est un prophète au Lelo, à la Kisibiso que un pasteur peut dire aussi la vérité qui est à Melaka. À la Kisibiso qu'un prophète, un pasteur peut dire aussi la vérité que
Akoro salapé bolimona moi c'est-à-dire il est vrai, il n'est pas hypocrite. Parce que le surtout l'andi ba pasteur belé baza hypocrite na Kinshasa bazo divorcer netinguba. Mais aujourd'hui avec ses défauts, il est fidèle à sa femme, avec ses défauts. Il est là avec ses défauts, il est franc, il nous a révélé beaucoup de choses. Pour moi, je dis c'est un prophète de Dieu. Moutouan di mabo etalingate, mais moi vaut mieux Moutoua sur le bilo vérité que Moutoua za hypocrite azo dinamisa lanzam. Parce que je peux vous dire, na yamba fille moko, oyo, abando sa men l'église moko na limité, je peux pas citer les noms. Aza métis, bavanda na gombe. La fille la bisinga, apôtre dans le monde 16e pendant 4 fois, bakata ina ba trompe, dossier qui ndati na ba parquet, makambo ebele, apôtre la bandi ko bimaneti na kati ya bureau na ye za nécessaire à expliquer nga makambo ebele. Mais si on a vu l'autre télé, mais on a TV Toloba. Apôtre na kozala ndenge. Et si on a tangué bino kombo na ye, c'est un apôtre na minicho mutuaza na plein métier azate na niveau Kinshasa. Mais il a fait de bêtises, il a fait beaucoup de choses. Mais c'est un hypocrite. Mais mundi miwana, parce que là on a lobela kabango, hypocrisie na bino. Vous oubliez que ba fille bino bosala kamabe, tant ba bimaka na église na bino ba yake pa na biso. Ne croyez pas que bazonga ba tikali ba paye. Ba lukaka l'église mususu. Parce que l'église so bakendaka wana nde bisika bakenda ko confesser makambo bosala na bango. Ça dit boluka bobenga biso teke biso bano boye toye mikolo toza mabe to amabete tozo protéger bino parce que makambo so to boya koloba pona ko protéger bino ba père. Boza sous exemplaire te. Voilà, merci beaucoup. Je crois que ma question est belle, mais tu as chance surtout à l'écart à sa émission Yemoko na apôtre Moïse Kassongo. Mais avant de finir, avant apôtre expliquer biso makamni à Roussala samedi ou le 29, mais na emprunté moi de momo lobi wana que non makamu susu aya kana na télévision té. Mais les kamboto ko dernièrement a baiki ba bengi biso. Oyo kendaki mwasi ya batu akangami na mobali moko songolo yo ke ko séparer batu oyo bakangami na ekobo et puis aussi lisio na vayi na sana oza yaka na France suite ya libala esuka ndenge nini basuka ndenge nini Félix yo kundolala bilo suga la comprendre. Merci beaucoup pour la question. Je crois que il y a des choses autolinga connexion na TV pour l'édification. Non, écoutez. Femme mariée, abimana jeune moko. Mobali abali apesi ndekone musala, yenda komi fille a komi espoir ya famille. Mobali akendaka ba Benin, ba Chine, azana boutique ya ba bazin, azana ba boutique, il sort tellement ba boutique ebele, so akendaka moko Benin asomi ba bazin akeboy. Kokenda kendaka a comment comprendre que suspectera moi c'est parce que mobali tout temps gozongi façon kutela ki moi sinayo soko moni ke mutu moko aleka ki wana ko comprendre kaka parce que tant akobi ko suspecter qu'est-ce qui est arrivé à partir ya bena kota ki kisi wana ke so moi sina bimina mobali bakanga ngana yebite ngana zo ya mbana monika famille moko yi bazolela papa sunga biso ba bedi so biso la boye o lekanya persité cameraman ya ba boye na biso boy comme ça na ko kendete. Parce que les camoyo, il faut être à battre. Les lobes jeune et belé garçons. Bah comment on a azobi mana moi si à mon taliba, la zobe na mobile na yuma. Ah, quand na bimana mon mine nyama wana zoba. Yomi moni danger. Zoa noza danger. Or la Bible dit, oyo kolona lokubuka. Celui qui tuera par l'épée mourra par l'épée. Sokola la kambasia bato mabala un jour avant kufa kola la paiement sina. Ndomoni na permetta que les Kana TV et kokape ko édiquer bato mususu ke ko mimana basa bato mabala eza lisekité. Yo pe moi salibal mobali ya honoré. Tsko bimana na garçon boko apesa ko lokote. Ozolanda kitoko, ozolanda maloba ya sikra lobela ki yo ozolanda nini metala conséquence. C'est dans cette manière là que j'avais voulu ko cha image wana pour na emeka ko réédiquer quelques personnes pour comprendre nos réalités à respecter moi si à mon touté pe mon bali na yote
Je crois que c'est un peu ça. Merci beaucoup, apôtre Moïse Kassongo. Rapidement, samedi au Koyamba de Ernini, consultation prophétique. Banan, il faut baya. Moutounion, Stoufaya, et puis à 15h, et Kozala, Ndengenin. Merci beaucoup. Ici, banani au juste. Bon, d'abord, consultation prophétique. On a pour la Moutounion. Ozala païen, Ozala ndumba, Ozala boïbi, Ozala bandi, Ozala nani. Jésus Christ est pour nous, c'est-à-dire consultation prophétique au milieu de Yozali et qu'on a de 7h du matin jusqu'à 14h. Qu'on y a mesa gratuit. Qu'on lobate ko ba kosenga ngambongo yaka na famille na ozana bana mema bana yaka na ba. Boleka consultation et longo na famille na yo. Boye banini ezoleka. Pourquoi makambo ezo marcher? Pourquoi déposer en Afrique du Sud aux autres documentés? Pourquoi en Afrique du Sud musala malombe sate? Aux autres voyage au Canada et aussi maté. Il y a des blocages. Il faut y avoir les pourquoi de chaque chose. Vous comprenez? C'est-à-dire de 7h à 14h. Donc on va repos il y a 1 heure du temps. À partir de 15h, culte bandit. Culte, on est culte, il y a guérison miracle. Prière au moni prière to sala samedi bon na évité l'église des ali mais bato basambela nande. Parce que à tabalier ça yo biloko bato bako sanza, je vous jure la vérité. Bato bako sanza biloko oyo peut-être bogolo baki oyo ezali kamusu. Bangolo. Non, ngana bingolo te. Bato bako sanza ba biloko ya bondoki ata balesa o biloko akindoki o biloko etambola ko na nzoto o botaka te mosanta ke eloko na libumu etambola ko okosanza yango. Donc on a un service ya osakana de 15h à 18h30. On est à Kiltia Kafu Kafu. Voilà. Merci beaucoup Bandeko Balandi, je crois. Mais après culte, je m'excuse, après culte na tosolo la kinayo parce qu'il faut tosomba ba sac ya fufu on a okabela ba veve. Donc mutunyo surtout oyo akoya culte wana kozwa sac ya fufu. Ah OK. Journée mbadi ya fufu ndazangate. Mutunyo swakoya et surtout pe ba veve na bato ba batumbaki ba mama gambela ba penda biloko nazo kabela ba ndande nazo somba ba. Ah OK. Donc oyo bénéficier il peut voler à porte. C'est-à-dire oyo sambeli ba popolo ba démon ba prophétiser ndenge ozandumba otambola ke kobo likolo na ba peso saka fufu parce que mo ba na ko beto après douleur wana olandi fufu. Voilà bandeko, merci beaucoup pour qui ba ike ya kwanda biso tokutani prochainement na numéro mususu studio levé à conférence de presse mais pour la sur émission na ba confrère mususu na apôtre Moïse Kassongo. Portez-vous bien. Merci na Maman International de TV Show. Merci na MK. Voilà. Moutaleki on a 1-1. Erzoum. Merci beaucoup. Zaiko. Merci beaucoup. Voilà. Allez. Portez-vous bien. Santé de fer à tous. Chap chap. Et tchara. Merci beaucoup. Merci.